Celeo aza masta ya Ferre, a ndeko na biso. Nga na Celeo toaka ndenge moko. Toa ndenge moko. Différence ya nango te. Ya finga nga pe na fingaka. Donc ala na droit apesa biso conseil te, na ndenge mabe te. Moto afinga Werra koleka tous les musiciens ya Celeo. Lite ya kanda, a vrai faux. Olobi? Lite ya kanda, a vrai faux. Oh. Oh, naloba yango awa ti. Awa eza pembe kaka ke non, alobelaka biso félicitations lite ya kanda mosala asalaka. Alobelaka Ferre Gola très bien, mais a faux gaulois. Bato ya vrai bayeba po Ferre nde bongo motema malamu eleki ye trop. Ferre motema malamu. Ayambaka bango po wani. Biso toza awa ti. Limuze Kindingo afinga Ferre makasi mais aya Ferre ayamba ye po auta kota nani ya Fally. Abonnez-vous massivement sur Congo Winner TV. Très amis de savoir que vous êtes tellement nombreux en train de nous suivre de partout, fidèles et aimables téléspectateurs de Congo Winner Télévision. Bienvenue dans notre émission Tolobela, présentée par moi, votre humble serviteur, Miliki de la presse congolaise. Merci na bandeko ba diaspora nyonso ndenge bozwaka libaku ya kokotisa biso na bandako na bino sans permission à travers votre émission Tolobela. Un grand merci à Madame Sarah Kabunji, la Cléopâtre, Mosaleki Ngolo na Mwindo depuis Londres. Une fois de plus, Mami, merci pour le soutien. Un grand merci à l'infinitif Jules Vassimba célèbre star Yanjilia Tania Mukoko. Un grand merci aussi à Belange Kapalanga. Ah, moi c'est bientôt plus que maman la reine Belange Kapalanga de moi-même, je te salue. Un grand merci aussi à celui qu'on appelle Odilon Swana Mwana Poto ya Tongo, Christian Makengo, je te salue. Combattant Samba, merci pour le soutien. Odilon Swana Topé Simbote. Un grand merci aussi à Pichu Mananga, double nationalité, Mwana Poto ya Tongo, en Balobi, Fondation Fudilu, Fondation Fudilu qui dit baté, Njili Mobimba na sima na bino, Fondation Fudilu ya Kulutu na ngai, honorable Popo Diakanwa, le patron du collège Saint-Paul School. Très cher abonné, aujourd'hui sur notre plateau, je suis passé, je suis avec un patient le padre, donc moko balobi le Jesus de Ferre Gola avec qui déjà tout sur la dynastie pour l'actualité nous oblige, l'actualité se Ferre Gola na dynastie na ye déjà Montréal a dit de le monde baso toza monoko moko panza déjà ntekengo to sur na le padre patient. Bonjour et bienvenue dans notre émission. Miliki de la presse. Miliki de la presse, bonjour, bonjour à tout le monde, bonjour bandeko tout. Bonjour na bagula bagouloise en tout cas, merci beaucoup l'invitation Miliki de la presse en tout cas. Ma question, ma réponse en tout cas na pesi merci mingi na batu tout balinga Ferre Gola le padre. Donc on est ici pour Ferre Gola. Ma question eza ba réponse na voilà. Merci ba question ya ngai ba réponse ya yo mais tika to présenter pe ba sincères condoléances na famille Makinisi moko oyo ya biso auta kotika biso na de fleurs Makinisi. Congo Winner Télévision to présenter ba sincères condoléances na balobeli nyonso na ba youtubeurs nyonso moko ya ba soldats ya kopa ngwa auta kotika biso opema na kimia tata mwasi ya bana fololo ya mama ah sona raisonner boya raisonner odile manzaka ya blague te odile manzaka soda na pesi mo CPI odile manzaka na pesi mo te pesa za en tout cas na pesi merci beaucoup na ba bandeko tout ba soutenir biso na matanga parce que tokufeli ba médecin nyonso olingaka olingaka Flore Makinisi tokufeli. Donc moi ne fils que 10 francs na opesa biso pe bien parce que tosunga fleur tokuna fleur na ndenge bien. Wana moni groupe Bianda, Bianda groupe Bianda bosala mosala mino kitoko kosala besoin kosala ba, ba misala tout na groupe Bianda. Bianda tokufeli Fleur Makinisi en tout cas merci beaucoup donc moto talinga Fleur oyo alinga Fleur to na matanga tosala effort tozala wana na matanga esala biso mwa bien. Donc Jérémy Mukeni Mukani tozala matanga Alain Lubo tozala matanga esala mwa bien voilà quoi. Tout sona pe matanga po wana parti ki biso aza moko ya cope na biso ba organisation ezoleka ndeni ya matanga Fleur Makinisi. Ah, moko, bah, en tout cas côté makambo wana pena elika bien parce que tobandaki déjà na mort ya mabanga tolongoli yango toke na mort ya cinquantenaire toza siko famille bapesa programme lelo soit pesi batie programme te tokotolela Fleur Makinisi. Donc je pense ti ba samedi dimanche déjà tokokunda Fleur Makinisi na biso. Il paraît baboyi Magali Kongolo ya matanga pasale pata. Magali Kongolo eza moni na vie ezaka ndeni bato nde bakina na contexte ya mabe concept ya mabe. Magali Kongolo Fleur aza master na ye. Ntango asala émission wana ayebaki te ke Fleur abela. Tu vois, eza ba eza eza ndeko na eza ba guerre ya YouTube tomesana bongo. Biso biso yo fingi ma fingi. Mais tokuta ya matanga biso tout. Je pense que matanga eza ba ya ba soki ba ba cook, soki bato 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 ba bato ba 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 Nga na yeba bango bien. Bango wana kasi bato ba ba cook, bato ya ki bato ba banani basangani. Attends, ba Gaulois na ba wara basani nini basangani. Donc eza matanga tokufe. Basangani. C'est-à-dire que c'est important au finga passant les padres. Mais tokuti sur na beta. Mais ba musi botika comportement wana mingi ba bunda matanga pour rien. Eza télévision. YouTube eza église te. Nafingi yo na YouTube, yo mpe ezongisa na YouTube, point barre. Donc so nafingi yo, nafingi yo, yo mpe ezongisa na YouTube eteke non fara fa non. C'est ça. Donc ce qui est important mpona matanga, eza na kimia, bato bapema matanga po moto akufeli eza Flore. Flore asalaki mosala makasi na bacope oyo, ocomprendre, aboti na Kunzardo. Donc amwana ya Gaulois, mwana Kunza, mwana aza Gaulois. Après mikolo, je pense akufi na maboko ya Emani, hein, Emani afalit, akufi na maboko na ye, na maboko na ye te, mais akufi, bazobima na ye ya logique. Donc ce qui est important eza matanga, tolela na bawarrior na bagaulois, tolela matanga na kimia, bitumba te, kimia ezala. Mpo na ngai nakina yango. Otangi nkombo Emani na facilité, bozwa suspension te? Suspension par rapport à nini? Bo Emani ezala Po bino bagaulois na bawarrior okenda mwa ja. Nabi Emani, eza problème Emani te. Emani na problème na ye te, aza musicien na problème ya président na ye, na problème na ye te, na problème ya président na ye po abebisa Emani. Ah, c'est bon. Tongeka tofungola mwa parenthèse wana mwa moke par rapport ya matanga ndeko na biso, tokanga yango. Mais oyo nde toyei kosola no eza par rapport ya dynastie. Déjà tomoni ekomelaki biso na matoi, évolution nango déjà koma, papa? En tout cas, merci beaucoup na Ferre Gola, merci beaucoup na bagaulois tout ya monde, merci beaucoup na bamélomane na bonne musique, parce que omoni ouragan ebimi oyo, dynastie oyo oyo Ferre oyembi na Malange, esali mpe makambo nango ebele. Je pense bomona déjà ke ndenge bato bazosomba yango. Bandeko nanga bagaulois, bosaka déjà ebele, tosunga artiste. C'est important, okoti na page ya Ferre, okoti na chaîne ya Ferre, osabonner nanu, olike, ocommenter po ça bien. Toza besoin ya 1 million lobi déjà. Tona posa nango, oui, esalama mpe normal, toki ebele ti bosala yango mpe. Tona posa 1 million, donc lobi dai na biso, lobi déjà mardi da 1 million ya ouragan ekobeta déjà. Donc tous les Gaulois, bosala effort, tolongola mode gratuit. Batiomo eza okoti, osomi nzembo, album na biso ya cher te, eza 12.69 euros na Boomplay, eza na Play Store, eza na Apple Store, eza azali non. Osombi, baprévente eza important, parce que les 13 nde album matu nyonso normal na baclip. Je pense soki nde Ferre na Malange, nzembo wana eza nzembo etikala, eza banzembo etikalaka nde tomona bafeti kaka kino okoti fête ya mariage, okoti motema pasi soko. Donc banzembo bongo nde badynastie oyo esalema oyo, parce que le Ferre oyo asali oyo, bato baozela yango, eza bombe, eza bombe. Les 13 oyo nano esa pamba, bazwi ouragan bolisiko les 13 ya ndeni, ozwi Soleil Wanga eza ndeni, Babindomi eza ndeni, Déplique Pome eza ndeni, Miel eza ndeni, finite e finite yepasa yepasa, baza ebele, baverse bamodoka barambwa baza. Modogo mpe okoti. Mais pourquoi na dynastie tomoni trop Quartier Latin par rapport ya bafrère na ye mpenza ya Maison Mère? Bazali quartier Trop Quartier Latin. Trop par rapport à quoi? Tozwi, sozwi Modoka Barambwa na Soleil Wanga nde Quartier Latin oyo tikali Maison Mère. Na biso toyebeka, tomonaka Soleil Wanga ka ye moko quand même. Te, Ferre abeta na Quartier Latin, abeta mpe na Maison Mère, asangisi kaka des orchestre oyo abeta. Voilà, Papi Kakol wana nzembo wana abeti kutu générique ya Ferre, moto abeti yango Papi Kakol. Ata nzembo ekoyebana mokolo ya suka, moto abeta générique wana ya Kakol. Ouais, Ferre problème na Wera te, aka bien. Donc makambo te ya pepele, banzembo eza tellement ebele, ya 40 chansons, 40. Oui, ayi mpe na Rebo, ayi na Rebo mpe ya deux volumes. Donc volume 2 eza 1 na 2 lisusu, comprendre. Donc oyo ezobima le 13 na 1, après 2 bimi. Oyo ebima le 13, banani déjà bato oyo tokoyoka bon? Boyoka bamiel de son, boyoka bamodoka Barambwa, boyoka basoleil Wanga, boyoka bafinite, boyoka badéplique Pomba, basi ebele. Donc deuxième volume oyoka parce que basele yo. Sele azwi 12 te. Te, azwi 12, 12 par rapport à scène. Bino bagola bomemaki déjà. Nabi non, omoni Ferre, moni bino mabe aminaka nini? Mabe banani? Bino, oui, bino bachroniqueur bolingaka kaka no oye nao kaka papa polémique eza wana te. Sele oyo aza frère ya Ferre, bape na problème moko mpe te. Na volume de dynastie, Ferre, sele oyo ayembaki sikoyo todusa nini? Balongola ye, asali nini? Asalaki sele, asalaki nini? Pourquoi peut-être un message apesi Fally pour panto bayeka bagaulois botake su sele bobole su mandoke pa sele? Non, sele oyo aza masa ya Ferre, andeko na biso. Ngai na sele toaka ndenge moko, toa ndenge moko, différence ya nango te. Ye afingaka mpe nafingaka, donc ana na to apesa biso conseil te na ndenge mabe te, eza nango mabe te. Sele oyo aza frère ya Ferre Gola, mais atika kopesa biso baconseil ke non, bino bagaulois, sele oyo, ah. Omoni te sikoyo? Moni bana poto, pardon, bozonga mabe te. Ngai na message ya boye, sele ya frère na biso, amasa ya Ferre. Andeko ya Ferre, mais ana droit opesa biso conseil nde te. Ferre Gola nde aza na droit opesa bino Makasi. Mais wana aza camarade ya patron na bino quand même. Camarade ya patron aza patron. Nabi bien selo ande monanga. Na ndeni. Biso tofingaka ti. Oh mon frère. Oh. Non, retirez-moi s'il vous plaît. Ah, na Congo Winner Télévision. Ma monsieur le karaté, oza télé. Eh, yo yo ah, pardon, limbisa pardon. Est-ce que fingi sele yo? Ata ata na bengi siko. Toi émission to benga biso siko. Allo, ve ande to so so normal na problème na été. So eki to tambola na ye. On comprend? Mais il y a une vérité que non, azana azana droit te opesa so conseil. Ba golois, tout ki nango. C'est le cop ne ko finga, biso ko biso ko finga. Bino ozo confirmer que bofinga. To finga basi na biso te. Ferre atindaka motu te afinga motu, ya volonté na biso moko. Toyaka biso moko, tofinga tofinga bato mpo na biso moko. Ofingi Ferre, tofingi yo. Ofingi Ferre, tofingi yo, mais ye atindi biso te. So moto akosi oyo Ferre atindi, akosi. Toyaka biso moko, sele yo na biso, toya ndenge moko, tofingaka biso bato. Solo afingaka te. Na démarré te, mais nalosi solo afingaka bato. Et puis les seuls artistes musiciens oyo afinga bato ebele ya sele yo. Mais amasa affaire baza bolingo ensemble, Ferre asunga ye. Ye pa sunga Ferre. Na nini? Oyi mo Ferre ayebi. Bongo sele asunga Ferre na nini? Azonga poto mpo na Ferre ti. Oh. Mais bobeti stade Martyrs, ah tomoni epesi le participation na ye ezalaki. Sele yo ntango babengisi na stade Martyrs, amasa na ye invité ti. Mais kobataki no sele asunga Ferre. Asungi mpe. Papa Ferre Gola ayemba na franc congolais, na swahili. Nakei soki bongo. Na te nazongi so moke. Ayemba na franc congolais, ayemba na bavie so ba bengo banani. Babe so akala tout, batabulei, bapepe kale, wana Ferre, bomwana, ayemba na swahili na franc congolais 97. Wana sele azalaka. Po asunga Ferre. Et puis sele oyo aza papa leki ya sele oyo. Sele oyo aza? Ferre a papa leki ya sele oyo. Parce que Ferre abetela ba wenge na ba JB na 4x4. Wana sele oyo azalaki ba muta likasu, c'est différent. Amasa na ye, mais faut ba respect faut ezala. Tout sur la dynastie s'il vous plaît. Ana doit biso conseil te. Voilà, donc c'est important c'est mais na ndenge mabe te, opo okina nga siko mabe. Puis moi non non ota sunga asunga Ferre. Ferre asunga sele yo, Ferre asunga sele na nyonso. Solo nga kufa art. Ta makaba na Fally anga anga kufa. Makaba na Fally mamoko mbika teke le pont kuna kuna banda achango bar. Amona so taxi taxi jaune, eh anga kufa. Ferre abenge masa na nga yaka. Abenge masa na nga yaka. Asunga ye, asololi na ye, basali nzembo ya nzembo fitse masalaki wana. Wenza minzema. Voilà. Nef so sele makambu, azongi po biso sele aza famille na biso, botika polémique wana mais ana conseil opesa biso nde te. Na normal. Voilà. Merci Pema Muki. Opemi. Pema. Po yo ninga ne bongo siko po bino ninga ni. Ke confie ko ta sele na Ferre. Non. Amasa na mais ko tchate ke non apesi no conseil. Eh! Muta finga wera ko ka tous les missions sele yo. Voilà, merci pasteur le padre. Tout comme tout ça déjà peut évoluer. Alors par rapport il y a bino bagolois. Tout moni bagolois boyake belo bolo bela Ferre Gola. Au juste ba vrai bagolois. Oyo Ferre Gola imoza ko reconnaître que un tel soldat na un tel soldat na bola combien d'abord? Ah, tous est belé hein. Vous êtes belé ou là-bas? Tous est belé, bato en fait, autour de question mona ba bagolois oyo o pena o babi ba 10 O pena 10 Ferre. Ye mo Ferre Gola zo reconnaître bino. Ah, stylé ezate. Papa nga biki ko. Dans le na tano koma. Ata na munoko to yeba. Bon. Ba o ba Ferre Gola na bolingo. Na vrai. Na vrai ya bolingo ki na ye pena taka Ferre. Toza belé. Toza ozui gouffre le Gaulois. Aza pena 10 Ba Ferre na bolingo. Ozui boka de la presse munga tombolo 10 Ozui Yampaka 10 Ozui Liverpool 10 Ozui Fiston Frappe 10 Nasi Basele 10 Héritier Eboula 10 Ozui ba Trésor Moscou 10 Ozui baza toi tellement ebelé. Ba on a aussi ba Ben ba l'homme saint ozui ba Elvis Yanfou. Saint Mbombo moi popi ya munene. Ye pas 10 Ba Lumumba pas 10 Donc tu as tellement ebelé ba vrai affaire ba ngwana. Ba faux pe baza. Toyeba ba vrai na ba faux comment? Bon ba faux baza boye. Ba vrai faux baza boye. Au moins biso soki lelo Ferre Gola koti prison. Ta kota prison wana biso toyaka na Ferre ka boye. Makasi ya kaka boye, mais eza na bato oyo Ferre akota prison, batikimi ya Ferre mpo na mbongo, ocomprendre? Mais biso nde toza boye, toza bato moko boye oyo ata ndenge nini, ata ndenge nini, tozalaka kaka na Ferre. Bafaux baza boye, bavrai faux. Donc bafaux, bavrai faux. Lite ya kanda a vrai faux. Olobi? Lite ya kanda a vrai faux. Oh. Oh, naloba yango awa ti awa, eza pembe kaka ke non, alobelaka biso. Félicitation lite ya kanda, mosala asalaka, alobelaka Ferre Gola très bien, mais afaux Gaulois. Soki lelo eyindi, afinga Ferre po auta kote mosusu. Oyebi yo aloba kote kuna, amata na podium. Lite ya kanda bakitise na podium nde ayepa Ferre. So sikoyo bamatisaka ye kuna, akazala Gaulois faux. Ozwi Muzeki Ndingu, faux. Oh. Afinga Ferre. Muzeki Ndingu, bo baza image, comprendre? A eza polémique te, tosola teke pembe. Bato ya vrai bayeba po Ferre nde bongo motema malamu eleki ye trop. Ferre motema malamu, ayambaka bango mpo wani. Biso toza awa ti Muzeki Ndingu afinga Ferre makasi, mais aya Ferre ayamba ye mpo auta kota nani ya Fally. Donc si je comprends bien, Ferre ayambaka ne bato oyo bazalaki epa Fally, bafingi Fally, après bayepa na ya. Motema malamu, bafingi ne Ferre. Bafingi Ferre. Mais ayambi bango mpo babongwani, bayepa Ferre ayambi bango. Ndeko nanga, baza ebele, baza ebele oyo ebelaka Ferre. Bafaux baza ebele. Mozeki Ndungu babeta bapembe ya lite ya kanda, bongo balingaka bongo. Mozeki Ndungu aza masa na ngai oyo toteki ne vene vene acheter les billets. Je pense mosusu ayebi yango, toteka billet ensemble, on est en famille, babasa babato na nga. Mais comment ça fait ti bango babénéficie, bino bobénéficie? Voilà, babénéficie parce que ekwa na bale toa 10 joueurs, ne peut kata ya joueur, tobeti bale, yo mi l'homme du match, ozwi trophée note, nga mpe aza tour na nga, c'est normal. Nga akelaka yango te, c'est normal. Dérangeaka pe te? Ngai dérangeaka te mpo nalobelaka affaire. Nayebi suka suka nakokenda mikili, nakokenda so makar ya normal. Dérangeaka nga te. Oyo edérangeaka boni so edérangeaka bato, tala, omona vie ezali tour na yo. Ngai dérangeaka te, mona yango normal. Mais bane bafaux Gaulois baye mpona intérêt, mais ngai na mpona intérêt te. Y a une différence, c'est ça, eza pembe. Voilà, bafaux baza, natangi bafaux ti bafaux baza. Oh oh, Charlie Prince Tintin. Te, kuna tokoma nsima. Te, baza faute ye, basenga miso, baboya nde akoma Gaulois. Monde kofinga nde, en tout cas le padre elekaka te. Omoni, qu'est-ce que mobala yango bokitaka Ferre? Atindaka biso tofinga mutu te, tofinga biso ya volonté na biso mpe atindaka biso te. O Charlie Prince aservi J7, yo de osala yango. Aservi na nini ya moyibi? Oh, aservi J7, ayiba nde mbongo. Affaire 4000 $ na biso, mbongo okozongisa, mbongo wana ya point de presse 4000, asala mpe na awa demi Dakar, akenda na mo wana bénéfice. Bon, asali ne pas Ferre. Charlie Prince nani ani technicien atanga na Istar, asali. Ah, yango na biso vérité, bafaux baza ebele. Charlie Prince alonge nanga mpe bebi kuna, ayabongisa, amona Istar communica ifasi wana, ata na Istar, ata na Istar. Oyo nayebi te, amona Istar. Bana Istar, mbote basi, boza baingénieur, ye mpe aza ingénieur. So na kama akomi na miko ndenge nini? Yo oza maloba mabe. Nani mayele naliki ya mayele? Omoni naonse ya Charlie Prince alibanti tamba biso. Moto alibanti azoba ye Charlie Prince, moto alibanti abololi barade yaki ye na Zakari zaki tolongola biso. Non, un peu de respect, s'il vous plaît, na kulutu. Na sasa mabe te. Non, te no toléré ngo te, s'il vous plaît. Te. Émission ezanga no toléré te, ofinga kulutu. Nafingi te, nalobi mo libanzi ya mabe, ya mabe te. Bato ya banzi ya babolole baza ya mali mpe bale bosoma. Moto ya libanzi ya zoba ya Charlie Prince na sasi wana ekela nde mabe te. Merci les padres, tozo évoluer. Mais par rapport bien mpe bagolo bozotake Tracy Eleza moi trop, hein, que mambo Tracy Eleza, Tracy Eleza akomela affaire bafaux bafrançais, Tracy Eleza boye, Tracy Eleza, boza koakize moi trop. Non, wana kote kuna mpe bosonga na bato bagolois. Tracy Eleza asala mosala makasi, oyebi. Tracy Eleza aumela Ferre makasi oyo tomona. Bato ebele mpe. Attends, omoni Tracy a motu moko afélicité ya danger parce que abundi trop na Ferre. Et puis place Tracy afandi wana na Ferre, ayabelaki te. Asala mosala ne très bien makasi. Nga mpo na nga eya motema mabe, eza bato oyo balinga balongola Tracy mpe aza batia bango nde. Mais non, c'est pas bien. Tracy asalaka mosala ne très bien. Nayebi siko bongi nini Ferre Gola ake toilette, afilme, atia na page. Francine tise mabe koma koma Francine mabe koteni. Oh, tato na bi bato, Tracy atanga classe, aza intellectuel, atanga, ayebi ke non. Oui, et puis avant koma bouffe ata. Mais non, totika biloko comme la polémique. Et puis aza mutu, ala nto mpe baerreur. Manix kutu bolole, kutu Manix aza kutu bolole, ayebi mo international te. Boka Tracy otie wapi? Nazopekisa nde kofinga. Te, nga na finga te, nayeba babolole oyo bayebi makambo te. Po Tracy, botika Tracy asalaka mosala ne très bien. Bandeko na ngai, mabe ya Tracy eza nini? Bandeko nanga bagaulois, bagauloise, bopesa Tracy leza force. Au contraire kutu, nga mpo na nga, soki aza mutu awa mpe na défaut, bobenga Tracy, obengi ye Tracy, omoni boye te, c'est ça ke kofinga ye. Non, asala mosala ne très. Mpo na nga, Tracy papa, soki Ferre aza na équipe ya mabe, mais stade na etonda te. Oui, totondisa yango na sponsor moko beka ve biso Paul Muntu, mais oyo bamosusu asala na 15 sponsor mpe ebeti mpe esili mpe ebimi mpe ebeti mpe na bar ka équipe ya mabe ka batresi mabe. Non, Blaise Polo napesi ye moto, ya pichi boto napesi moto. Baza bureau affaire ya bien, basala mosala malamu. To bacontre ezo euta poto pasi par là ya mabe kaka. Non, Tracy aza na problème te. Tracy asala mosala très bien. Motu tu ana droit conseil. Ah, miliki osali mabe, opesi conseil, puisque abe conseil epade mabe eza te. Mais eza na artiste ya musicien moko ya mboka na biso alobaka Ferre Gola aza bon chanteur, ayembaka bien, abinaka bien, composaka bien, mais aza nde na babureau ya mabe. Si le moyen a changé babureau, donc babureau yango bino mpe na kati. Est ce que bureau bachange yango na loyenge? Bureau evandisi Ferre depuis bana carrière na ye ti lelo mpe esimba, bavazala na bureau na ye. Oyebi ke ndoki ka moto amona moninga nde ndoki, c'est que ye mpe aza misa amoni ke non, mwana mai, c'est bon, mais côté moko nde faillite ezali. Ndeko na ngai, omoni bureau affaire ezalaka bien. Pichu moto asala mosala ne très bien, deuxième Blaise asala mosala ne très bien, Tracy, bango tout bayagile pamba bakala basala mosala bango très bien. Ndeko na ngai, eza motema mabe. So oyengi mabe, Ferre aza concert, combien de concert balbum esimba depuis kala bango, depuis kala? Non, toza bien organisé, tous les concerts esimba, toza bien organisé, makambo mutu eza kitoko pepele. Totika badébat mo ezanga ntina. Ndeko nangako bagaulois, bosomba nde album, c'est mieux. Botika bagauche droite, babilo bamasque bino. Non, bosomba album Ouragan yango wana. Bosomba album, eya na 12.69 euros, en dollars je pense 13 $. Omoni sikoyo place tokoki kopesa artiste misana mwa raison par rapport, non, d'autant akombo amisaka ya mboka mpona respect na ye. Eloko Ferre Gola asalaki na stade Tata Raphaël, azolela mbongo epa mama Denise yaya. Ah, oyebi ke eloko wana esopi artiste. Aleli mbongo nini? Yo. Francophonie. Oh, francophonie. Waso yebi solo moko, nayebi ozongisi nga message ya Charlie Prince, naokomisa ye. Ah te. Ngaki bon, kasi nakoma mpa na ye après sikoyo, namisa sikoyo bato tu basala baémission mpo na mo wana babazoba. Bato tu basala émission wana, baba journaliste te, bamayele te, bayebi information mpe te. Avant leka na caméra, Lumumba zwanga mpena bien, avant leka na caméra osala émission, faut une information ti. Oh, yo traité te, yoka odiffuser. Non, il faut traiter information simo yeloba na yo. Sikoyo Charlie Prince aleki, atraité te ni eloko, avandi ne kimia, pose, aleki na aza bolole. Charlie aza bolole. Ferre Gola apesi, asali bongo mpo wani francophonie. Oui, c'est vrai, bazwa mbongo te. Ah bon? Oui. Yo mo confirme yango? Oui, luma funga. Alors où est le mal ya Charlie Prince? Sikoyo naloba émission comme elengi. C'est Charlie Prince azali na raison. Charlie Prince aza na raison. Na biso sikoyo bolole. Oh, nazopesa nde mambo ofi retire mo, s'il vous plaît. Ah, nge misongo na mambo. Ana raison. Sikoyo mise bolole Charlie Prince. Ferre Gola atanga na otala bien. Moi misu nanga caméra nanga ngo. Ye misu nanga na bien te, ata caméra boye. Misu anga misu 4 heures. Toujours na part. Part. Soki oza journaliste vrai, professionnel, Faut information bien. Ferre Gola azalaki na raison, bazwa mbongo te. Ayaka Ferre moko te, JB azwa te, Werra azwa te, Héritier azwa te, nani, Fabrice azwa te. Bato tu babeta na francophonie na Palais du Peuple bazwa mbongo te, tous les musiciens. Voilà, Ferre Gola azwa mbongo ya Stade de Martyr oyo Fally aza ya Stade de Martyr na bile esili. Mais na Palais du Peuple, bato babeta kuna bazwa mbongo te. Tuna soko raison nini? Sami nazoba ana bolole, ndema naza bolole. Tokokata émission. Ofinga bato. Sali point 5 expliquer yo. Bazwa mbongo te bango tu. Fe asali cri d'alarme, aleli na mikonzi akenda, bazwa mbongo motoki na bango ya francophonie te. C'est vrai, bango tu we na bajiba bazwa te, Héritier mpe azwa te. Mpo ya nini? Mbongo ezalaki mpa napesi Son Excellence na biso Nicolas Kazadi moto misa finance, eyaki mpa na ye, atina siko IGF. Omoni siko ngombe ekende alingi ete omoni siko émission kitoko, aza na raison te. Aza kozela rapport ya IGF mpe na biso Nicolas Kazadi azalaki na mbongo. Siko mpo ani mbongo nga apesa, apesa Ferre ata mosusu 100 000, oyo ata mosusu 100 000 to 50 détournement ezalaka pesa baliaki 20. Omoni ekomi non nde siko IGF aza inception na ye mpo bapesa mbongo wana. Nde Nicolas Kazadi, Son Excellence, aza kozela IGF apesa rapport mpo apesa ministère siko mbongo. So Charlie mpo siko mabolole mwana ista ayebi te, ayebi te, abandi bilobali ba Ferre Gola aleli na ah aleli wi na kuma baministère nyonso tu bazwa mpe mbongo te, bango mpe nyonso fe kaka te. Comment ça fait ti bobeti concert, bozwi mbongo te? Tondimi, merci Ferre Gola na alarme anosalaki. Deuxième concert eye ya recette ya francophonie, ake kobeta na Tata Raphaël wana, azwelaki mbongo. Wana eza mbongo, eza mambo ya jeunesse oyo président abengisaki ye moko. Yoka biso. Abengisaki ye moko. Bonanga abetaki yana na invitation na ntambo nango te, bakomaki Ferre Gola nde moto akobeta na abetaki. Wana azwelaki yango mbongo. Wana eza mambo etali jeunesse oyo Fatshi abengisi wana. Fatshi mo apesaki mbongo. Bomamba francophonie ezali mambo na Eza part wana mama mboka francophonie ya mama mboka, eza gouvernement, mais oyo eza privé. Mbongo oyo ya francophonie, nani moto abimisaki yango po ekoma pa ministre ya finance? Kasi eza mama gouvernement, eza Fatshi kutu, poche ya Fatshi te. Eza oyo ya Tata Rafael ezalaki poche ya Fatshi mo privé. Oui, wana babengisi kaka ye moko. Tomona miseni ezalaki kuna na abeta. Après Ferre nabetaki te, après. Naza kopesa sikoyo ke place tozokomela yo, ozolinga sikoyo odévier biso. Odévier eloko te wana, kuna babengisaki ye moko. Qui dirige le pays? Qui dirige le pays? Le président Fatshi Béton. Ye moto abengisaki Ferre. Sikoyo nani asalaki organisation oyo bandeko ya bamiso babeta na francophonie? Wana mama gouvernement. Oh, mais Fatshi aussi, il est parmi bato bandezaka kati ya gouvernement. Oyo eza privé, oyo eza privé, oui. Abeta Ferre wana mama etali mboka francophonie, mama etali bapays francophone nde ye na mboka na biso basango awa. Bapays francophone, bato babeke bobeta musicien te, bobeta musicien tel, organisation organisée par le gouvernement. Oyo Maître Gims na périphérie oyaki wana, bazali mona à partir ya France, comprendre, à partir ya kuna bamusicien babetaki awa ya biso, ezalaki mbongo ya francophonie. Abimisaki mbongo, apesi na leta na biso. Ozokomprendre? Aloba te. Leta na biso abimisaki mbongo ya francophonie te, eutaki libanda, apesi na leta na biso. Bapesi sikoyo Son Excellence ministre Nicolas Kazadi mbongo bamusicien yango oyo. Mais azwi sikoyo agarde, atindi IGF balandela sikoyo tofuta bango ndenge nini mpo bayeba mbongo te. Mais oyo ya 20 mai ezalaki Fatshi moto abengisaki, c'est différent. Oh, umango Charlie Prince oyo aza bolole mo mbala liboso bato libanda tala. Tolinga kofinga. Nafingi ye. Non, non, non. Bafingaka biso. Nga accepta mafinga te. Nga malobi yango. Les propos tenus, s'il vous plaît, mes frères, botenir. Moi ata na tioko na ta atente Charlie Prince wana, tobengana nde mpo ayiba ilunga mbongo, ayiba ilunga mbongo, ayiba ilunga mbongo na Nigeria, banaira naira naira. What you do, what you do, azwa mbongo ya naira ilunga, akosa ilunga oteya mbongo bafranc, oyebi yango te. Yoka ilunga mpe ilunga mpe a ilunga azwa banaira nyonso, achange, apesi bafranc to dollar. Ilunga ilunga ntongo so ngai ilunga kote moko topima ilunga ti olipa te, tala mbongo 10 000 naira, 20 000 naira eza yango te, apeka 7 000 francs kwake ta mbongo ebele. Charlie Prince wana moyibi, c'est un volet tout à fait. Apport na bino pa Ferre Gola elaka nini? Biso apport na biso pas faire ezalaka ko promouvoir artiste na biso, kobatela artiste na biso, kotia artiste na biso na ba plein, c'est-à-dire que non, kotia artiste poids, omoni. Fingele bato. Kosala promotion ya bien na musique na ye, kosunga Ferre Gola na promotion, kolobela Ferre Gola mama bien, motali musique na ye, ayembaka bien, tout consort. Apport na biso yango wana. Mais so tobela Ferre Gola ndenge ya bien, so soki ofingi wana, tokosala na apport yango ye kutu. Ferre atindaka biso te, toyaka biso moko. Babi yango deya malebela, toyaka biso moko, c'est mieux. Miliki tala kozala gola bien, toliaka bien, toliaka bien pas Ferre. Mais boliaka bien pas Ferre, ndeni boza kotake muzeki ndingu na pasteur? Totake muzeki ndingu te, aza frère na biso nyonso. Et puis émission oyo bomona yango ndo mabe te. Kindingu asa mosala ne kitoko, mais ande sikoyo faux Gaulois, parce que auta côté mosusu, aya côté mosusu. Ngai napesi ka baexemple ka par rapport bavrai baza nataki bakomela mo eza mpona sanso. Muzeki ndingu aza parmi oyo baza bafaux Gaulois. Mais bauta quelque part liteyaka. Non, muzeki ndingu faux Gaulois. Aya vrai faux, bayebele oyo bauta kuna, baya pa na biso, bafinga Ferre, mais baya Ferre ayambi bango motema maFerre ezalaka bongo. Mais biso toya du sang eyinda, toya du sang. Nde mpe tomoni evi na biso Charlie Prince azalaki koto, akomi mpe na ngambo wana. Bayambi moko papa mabolole kizengi wata kizengi atiaka tioka akuta. Comment ça fait ti bandeko bautaki na ngambo kuna, baye mpa na bino, boyambi bango, mais a mpe balongo na ngambo na bino, bake na ngambo so, bayambi bango, ofinga? Pourquoi? Te, bayambi nani na ngambo kuna? Babengani ye kutu kuna mote akosa badevi, akosa ya devi, bayamba ye te. Abulaka ntango afinga sikoyo biso baFerre, bayamba ye kuna mpe te. Désart akutani biso, Ferre azalaka mote ya malamu, ayamba kuna, bayamba bango te. Kisi nyoko asali boye mpo bazwa bango mpe bayamba ye kaka te. Kanga ye ka photo, so biso yaka photo, biso yaka video, biso yaka photo te. Baoza mpe Photoshop, babena technicien te, nga yaka video. Basa émission na yo, biso pena ya photo te, video pena na padre tofandi, tozosolola na ye moko, akota yanga mpe naza wana, twaka bongo yango bamona bavideo ta. Voilà, twaka na ye azume na Ferre. Ngai wana Ferre, na Ferre ngai wana ayaki kodeba te boye boye, ngai wana Jésus na Ferre boye, ngai na ye boye. Yango nakisi nzoka te, photo yakozala mpe Photoshop aya différent. Twaka nde mite ya malamu, voilà. Bolobela disque. Disque nyonso ebimaki. Bato bos'abonner massivement na chaîne ya Le Padre Ferre Gola, Le Padre officiel. Bokende Instagram na bos'abonner, baTikTok na ye. Ouragan eseye déjà, bosomba nde album. Bagola, bosomba album, bozalaka déjà ebele, bosomba album, c'est très important. Bosonga artiste na biso Ferre Gola, musique abeti, musique a très bien, tout ça l'effort. Bagola, bolamuka, bolamuka, tokota 1 million na posa 1 million lobi da 1 million, tosala 1 million na Ouragan, esalama bien. Bos'abonner massivement. Sonia Anacleta Moshibi na Angola, s'abonner massivement. Suji Binyang, entrepreneur à partir des États-Unis, bo s'abonner, bo somba nzembo yango wana. HK Kingongo, le président Joseph Mokonzi ba tete na Grenoble, somba album ça biso bien. Groupe Rodi bien là, bo somba album ça bien, voilà. Merci Pascal Le Padre, un passage nom quoi le lo bandeko batali biso ba retenir ni. Merci beaucoup na invitation, merci beaucoup na Dida en tout cas, merci beaucoup na bino tout. En tout cas, passage ngala kena batu ba consommer les volumes de dynastie les 13 mpe toape na vente physique. Donc soki na baBoom Play eza, baAmazon mpe eza, mais toape na vente physique mpe eza. Totele mpe baCD mpo topesa artiste na biso disque d'or certifié ya vrai, ya osomba te, mais ya vrai mpo tosala yango. Donc en tout cas bato basaboni. Basombaka mpe? Basombaka yango mpe. Bobi osomba te po? Bongo bato biso totoka batricheur te. Bondeni boyebi ke basomba? Toyebi Fabrice atosomba nini, atosomba nini, trophée. Fabrigas. Ya 5 seko bon. Bit babengo ezaka Afrima, basomba ya 5000 $. Asombi yango mpo asa Fally keno Fally aza eloko te, asombaki. Olakisa. Kasi Fally asomba yango, Fally asomba mi ba 10 000 ya lokuta mpo Ferre asombaka te. Ferre na voi na nde amisa, asombaka te, atrichaka te. Donc biso mpe trophée ya BET Award, BET ndaka bien, bafilme asomba yango ba 5 000. Donc bato bas'abonner massivement. Oui, je te dis vrai, bon. Trophée nyonso Afrima bato bazwaka, basombaka. Ya 5 000. Oyo bato nyonso. Bazwa kozwa yango ata 2024, sala yango wa chroniqueur, wa chroniqueur osomona 5 000, 5 000 ozwa Afrima ti kuna ta Afrima milike de la presse, oza Afrima mpona mosala osalaka bien. Ocomprend? Parce que Fabre azonga par rapport ani yebisanga so ntina azwango, soki azonga na eya mado nango ndima ekoti te ya Kofi, ezwa Afrima te. Yo mpe bapesa ezwa Afrima te, mais Fabre amisi nzembo nyonso Afrima. Eh, bizorbi eza wana. Basombaka, papa, ya 5000. Biso tosomba te, toza BET Award. Oyebi ti oyo mombi azwa, oyo mombi mombi BET Award oyo 50 azwaka, liana azwaka, eza BET vrai trophée. Yango na bien ofeka azwa BET. Ozo confirmer ngo déjà? Je te dis, bizorobi na décembre awa, remise contre Diamond. Oyebi yango te. Ferre aluka featuring te, bango nde baluka Ferre. Donc moni featuring amisi mo na poche apesi wana. Fally, Ferre alukaka te. Non, s'il vous plaît, respect na baartiste ya mboka, pardon. Napesi respect par rapport à nasaleni. Aluka featuring, biso tolukaka te. Bato baka avec Ferre Diamond. Allo, allo, le padre huku je ndiko bien en Swahili, hein? Mi nasema il faut tufanye featuring. Oh, frère, unasema nini? Ah, si. Ah, unashikia, ok, c'est bon. Bizorbi, oui, je te dis, abengi ye, oui. Personne m'a rafat. Aluka pe Ferre, allo? Ferre Gola, vous allez bien? Aluka ye. Ferre balukaka ye, poza star. Bobe ki lokoti. Abeta concert na Russie, Russie na Lemba, Russie na Goma, to Russie na Lubumbashi. Ka loko. Sisi njo abayeke fo aza loko, puisque tomona bango mpe baproduction na bino libanda mboka te. Sikoyo biso bango wana ebeti ata production mo libanda mboka te. Tous les concerts à Ferre Gola ya libanda mboka emonanaka. Preuve ya Stade Martyr ebeta. Ebeta. Ce qui est important, kisi njo aza nani? Asasila, asasila. Ya nani? Bayebi ekuta bawaye te. Bayebi te. Ya telinga na janvier. Janvier kutu matoyi kutu ebuka azoka wa. Congo pepe ya kwa. Te, tu pardon, kofinga te, bato ba retenir nini te? Bato ba retenir ke bo consommer Dynastie volume 2, bozala pe te, bosala mabifala quoi. Merci beaucoup na sudi mingi na presse pa bambote ngai ebele. Napesi masala nga Alain Ali bambote place aza. En tout cas, merci beaucoup, merci beaucoup na groupe Rodi Bianda. Groupe Rodi Bianda, oza na besoin ya peinture ya bâtiment, oza besoin groupe électrogène ebebi, oza besoin baclimatiseur ya bien, makambo tout, benga biso na plus 243 89 66 36 67. Groupe Bianda baza wana mpona mosala na bango. En tout cas, merci beaucoup na Alain Luboya, merci beaucoup na confiance mpe fidélité opesaka nga. Merci beaucoup na Suji Binyang Sulu. En tout cas, l'entrepreneur apesi yo moto epesi oza na ozalaka bacode na nga. Suji Binyang malamu na HK Kingo, le président Joseph mokonzi ya batetela na Grenoble, merci beaucoup. Jérémy Mukayamba, député, merci beaucoup. Na Justeka babi, l'homme saint Justeka mwa malamu, Justeka l'homme sérieux vraiment na Angola, napesi yo mbote. En tout cas, merci beaucoup na Sonia Anacleta Moshibi, merci beaucoup na Déborah na Mango Amboka, Déborah na Mango Amboka, merci beaucoup. Merci na Miliki, voilà. C'est la fin de cette émission. Merci. Totelema na biso na des annonces émission. Pasteur le padre. Eh, tokomi nde boye. Tokomi boye. Andeka pembe. Te na yo. Te andeka vérité. Tosilisi déjà. Ngai nalinga problème te. Nyonso biso tosi émission, biso si nango normal. Kokende nga ti babilo moko te net bavérité apesika yango wana. Eso nango mutu te, nabengi mutu, nabengi mutu mabe te. Nabengi yango ba faux Gaulois baza, ba faux be baza. Eh, nayebi muzeki ndingo ayoki ke aza faux Gaulois, lite ekanda mpe ayoki aza Elenga problème bongo te. Ye moto olobi yango. Nalobi yango parce que oyo eza bongo ti. E bango mpe basamisa bango mpe très bien, mais so nde mutu te. Ah, merci. Eso mutu te. Merci, tosilisi déjà. Te po ekomi okende yango ngai so mutu. Merci, très chers abonnés de Congo Winner Télévision, c'est la fin de cette émission. Merci la bande de Gobalandi Nyonso, la confiance et la fidélité. Un grand merci à mon professeur Jean-Jacques depuis NIPP, merci pour le soutien, merci aussi pour la formation. Un grand merci aussi à Vanessa Kanza VK, la sermesure, moi Simbinga double taille. Vanessa Kanza, je te salue. Un grand merci aussi à Papi Mangala de Jerka, Brenda Kouete, belle œuvre de moi-même, je te salue. Chimène Ataka, la Topé Simbote. Un grand merci aussi à celui qu'on appelle Papi Mangala de Jerka, orphelin riche. Moudalière Hassan, numéro 1 gouverneur à ville, merci pour le soutien, mon vieux. Cédric Mbakira Ubanki, je te salue. Tobosani pete topesa mbote mingi na kulutu na ngai Popo Diakano, le patron du collège du Saint-Paul School Giro Palon, je te salue. Diogo Bob Langa Agüero Yaya, topesi mbote. Jirens Mwinda, topesi mbote. Gilitz Mandebe, topesi mbote. El Gradino Yula Seigneur, espace Poussana Tovanda, ah, chez El Gradino Yula, merci aussi pour le soutien, mon frère. Grand merci aussi à Jirens Fundu, mon mère depuis Paris, père Bataba Kenaya, merci pour le soutien. Gianni Boyemba, où est-il? Manifeste toi, tata Mwasabana Gianni Boyemba. Un grand merci aussi à l'international Gianni CS. Très cher abonné, ceux qui bosepela qui na élément mkola lelo topesa merci mingi na Dida Lumumba azalaki na sima ya caméra, kino na machine na micro azalaki nga wa bino Miliki de la presse. Tokutani mikolo ezoya soki Yesu Masiya azongi te. Protégez-vous bien, on est ensemble. Merci. Abonnez-vous massivement sur Congo Winner TV.